Bino heure wana nde bozo yoka posa ya ko critiquer ye akweleli mwa problème moko boye. Commentaire wana batia yango wana eh pona ko commenter eza neti na cas ya mutu oyo akufeli eza wana po bo fortifier ye non que ya kotia ba commentaire moko boye oloba que Gloria Olangi eh zemi wana ezalaki ya ya musicien moko ya munene ya mboka oyo yango wana masumu yango mwana wana akufi est ce que eza na sens? Gloria eza vie privee na ye soki amonaki abota ye ba ceinte ye bino bozalaka kaka wana cimetière nini eza ya basi oyo ba ceinta bango na basi oyo babala bango ou bien babi mwasi oyo ba ceinte ye mwana wana akozala heureuse heureux te heureuse te nde bayebisa bino. Na sens nini nalobi lisese wana eza que ndenge ndeko na biso Gloria Olangi ozalaki na zemi fallait obima nanu un na monde ya musique na monde musical fallait obima olongwe na monde ya bato ya theatre olongwe nanu na monde ya delire omoni on ne sait jamais parce que mutu soki aza na zemi ba bitumba eyaka ebele. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Salut na ba fidèles nyonso ya Congo Check Check TV euh, avec Darling Love la Canona ba mbote partout place bozwami euh, la Canona bino yeyo mwana muluba botama muluba oka sentiment euh, na profiter na pesa mbote na le big boss le boss Sibu Mutombo mbote na yo depuis Allemagne euh, pourquoi pas na Brigitte Savaneux maman na Chancel ah ba mbote na yo Ebele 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 maman mise misenga motema ya papa kai kai ndoyi ya batu ya Darcy misenga vous avez droit de savoir bozalaka na droit ya koyeba euh, tango emission vous avez droit de savoir eyaka seke makambo ya koloba ezali seke makambo oyo bino il faut boyeba ezali euh, j'espère déjà depuis euh, depuis minuit minuit une heure dejà bomonaki dejà euh, ndeko na biso Gloria Olangi abotaki mais euh, Nzambe alingi te azui mwana wana euh, pourquoi Darling alingi alobela yango mwa moke tolingi tosala nasala nanu analyse na analyse nanu les on dit mpo na nini bino bato ya mokili boza wana kaka mpo na kokritike journaliste na bino Na bandi nanu na ba ndeko na biso ya poto, journaliste na bino alongolaka bino stress, journaliste na bino aza educatrice ya masse, bino heure wana nde bozo yoka posa ya ko critiquer ye akweleli mwa problème moko boye, commentaire wana batia yango wana pona ko commenter eza neti na cas ya mutu oyo akufeli. Eza wana po bo fortifier ye non que ya kotia ba commentaire moko boye oloba que Gloria Olangi zemi wana ezalaki ya ya musicien moko ya munene ya mboka oyo yango wana masumu yango mwana wana akufi est ce que eza na sens? Musicien aza na droit ya kolinga mwasi te musicien aza na droit ya kotia zemi te ou bien ndeni? Mabe nini eza wana? Soki Gloria alingi musicien, alobi abota na musicien wana, etali bino na nini? Bino botala nde musala oyo Gloria aosalela bino. Soki asaleli bino musala mabe, bozwa bozwaka te. Omoni lelo oyo eh, tozo eh, tozo tozo confondre makambu, so nakoki koloba. Tozozwa makambu oyo eza prive. Na minute oyo bokozwa makambo ya Darling, eh, makambo ya Ritz, boya nango epa Darling te. Awa nga na darling Ritz eza libanda en dehors ya Congo check check en dehors ya emission vous avez droit de savoir il faut pas bosangisaka makambu Gloria eza vie privee na ye soki amonaki abota ye ba ceinte ye bino bozalaka kaka wana cimetière nini eza ya basi oyo ba ceinta bango na basi oyo babala bango ou bien babi mwasi oyo ba ceinte ye mwana wana akozala heureuse heureux te heureuse te nde bayebisa bino notice nini na, na vexe nini ya bible bakoma Mwasi oyo ba ceinte ye mwana wana kobota aza mwana malediction bana malediction baza euh, bana oyo peut-être miso oboti mwana moko boye na papa na yo oboti mwana moko boye na yaya na yo wana nde mwana malediction mais oyo moto alingi mobali na ye peut-être nde booloba na musicien mosusu alobi o eh, ndeko na biso nani les news de star eh, les news de star nani eh, comment ezala zero mabiala Oh zemi ezalaki ya Zoro Mabiala. Oh zemi ezalaki soki ya Kingani. Zemi ezalaki ya Kingani. Esika Gloria azwelaki zemi na ye bino bozalaki te. Bozobimisela mwana na ba papa ebele na mwana bato akufi. Que son âme repose en paix, repose en paix te. To ba mwana na akufi kaka na une heure. 8 heures déjà botala na ba page na ba commentaire biloko bino bozokoma. Non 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 c'est pas bien. Na ngambo na biso ba journaliste entre nous. Ntango moninga na bino moko akweleli problème, biloko oyo toomona yango kaka na Kinshasa, eh, ba Nigeriens. Yo soki okake Nigerien moko baleki na TV azofinga Nigerien moko boye moninga na ye acteur moko boye oso oyoka na ba novelas awa totala totala eh, tozotala awa boye totala mpe yango ba documentaire entre bango na bango oso oyoka rancune eza kaka nde na Congo. Pour, pourquoi tozo koka eh, kokoma vraiment civilisé te toa civilisé te eloba nani ex, ex président na biso Joseph Kabila alobi toza civilisé te biso bato ya Congo to bato vivre sans manière makambo oyo eza privé makambo vie privée ya mutu bino boolukaka boya nango na TV Gloria akufela mwana na ye etali bino na nini? Yo soki journaliste oza rancune na Gloria nga akoteli Gloria te eh pe naza ba charge ya Gloria te nao analyse nde po heure oyo nga akozala ba charge ya mutu te eh na deja na Congo check check ya chaine ya munene nakozala ba charge ya mutu te nazo analyse nde soki Gloria akufeli mwana yo ozalaka na problème na Gloria Vanda kimia kotia na yo commentaire te heure wana nde heure yo oyoki posa oya ya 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 kofuta ma ba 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 comptes à rendre na bino faut futa ngo na liwa mwana eza sens te oh Gloria kuta azui chance eh amemi zemi komema zemi ya pete te eh komema zemi ya pete te pe Gloria azalaki bien pena na ba emission azoleka boye awangana mwana ne te aondima ke na na zemi ndenge pe na ndo ndima anda wangana te Bino kutu boza na boye tala ba journaliste ebele baza ba petite ya sans matrice basi ya poto ebele baza ba, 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 ba petite ya sans matrice bokoka na kutu kobotela mibali na bino bana te ale so mobali na yo alingi mwasi mwa boye libanda tie zemi ale yo sikoyo okoma osala yango problème okoma oleka na TV ofinga oboyoka pe soni Finalement bino nionso boya na monde ya presse ou bien nini yango? Oh bino boza na boza ba fan boza na commentaire botie ke eh, ndenge osalaki emission boye eh kote oyo fallait oloba boye fallait obongisa boye ah tolingi te ba emission kofinga tolingi te sans tabou eh wana eza normal mais kozwa vie vie privee ya mutu te yo omemi yango oye nango olati yango Vraiment eza kitoko te kote na ngai na analyse mwa muke yango wana na ye na ngambu ya ndeko na biso Gloria Olangi omoni ya moko pe secret faut ezalaka eh, secret faut ezalaka ndeko na biso mbala sima omoni zemi zemi eza ngoma moko boye mutu nyonso te ndamata yango wa mutu olati rafia Olati raphia nioa boko ko leka pembeni na moto te na sens nini nalobi lisese wana eza que ndenge ndeko na biso Gloria Olangi ozalaki na zemi fallait obima nanu un na monde ya musique na monde musical fallait obima olongwe na monde ya bato ya theatre olongwe nanu na monde ya delire omoni on ne sait jamais parce que mutu so aza na zemi ba bitumba eyaka ebele po yo omemi zemi na yo wana Eza na mutu mususu boye ata ya mukie ata ya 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 une semaine boye na amema yango te ayebi ata gout na yango te ayebi ata gout ya maternite te oyebi sikoyo batu wana baza wana oza na ba binemi ebele toloba oui po soki oza na musala ozosala koloba te ke nga na na binemi te oza na bango e mususu na ba oyo oyebi na ba oyo oyebi te mususu kaka kutu ku boswana te eloko te mais avanda dejà bo oyekelo kimutema mabe ye pena nde na yina ye ye na lingake te Kaka pamba boye. Mbala sima ndeko na biso soki ozui zemi obimi nao na monde wana euh, otiki nao ba biloko mosusu okimi yango mwa mokie omoni youtube oyo pe ekimaka nango te 9 mois ya nango ebele te lelo nga pe nazongeli nazongeli su bandeko na nga baomona nga na Congo check check nga soki naleka na TV nalekaka mpo na réseau bino mo boyebi Ezala na ndeko na biso mwa journaliste chronifuati aloba n'importe quoi pona kombo na nga yango ena osengaki nga pe faut nasala droit de reponse nasala yango mbala moko c'est tout esili na bima vraiment non na monde yango pona batela Darcy Misenga lelo azala na bomoi kopesa mwana vie eza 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 nzaka te eza facile te so na kokoloba ndeko na biso mbala sima soki oyebaki ke kote oyo natambolaki likolo oyo Likolo wana kotambola yango te soki oyebi ke natambola ye nzela oyo kolinga su koleka nzela wana te parce que on ne sait jamais on ne sait jamais po ntango na monde ndenge toza boye toza ba binemi tala ebele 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 te ba misusu baoluka kaka shit na yo omoni na minute oyo ba misusu bazomela namoni ndeko na biso mosusu ya journaliste na ntanga komona te mpo na kofula ye heure oyo ngai na na chaîne ya monene atie azoseka alobi eh, basekaka kaka ye eh, aya Mais ye depuis toyeba ye ba zemi naa na zemi naa boye naa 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 na boye atikala komema zemi ata mokolo moko te. Zemi yango mpe depuis banda oloba mise en jour ti lelo tomona te. Tomona te. Tomona te. Ezalaki ya Jael Show aza na zemi eh. Jael Show boye, Jael Show boye suite mpe toyebi te. Entre parenthèses. Tokolandelaka nango nsima. Mais botika nano ndeko na biso Gloria Olangi azala na kimia, awuti kokufela, akufeli mwana na ye, mwana ya liboso ya mutu ya vie. Ayoki pasi wana ndenge esalaka penza. Bino batu bozo loba oyo boye po boyebi gout ya zemi te, boyebi gout ya maternite te. Oyo test moko na français yanda oloba ke la maternite ne te pas molo. To ba maternite ko esalama pona basi nionso te, esalama pona mutu nionso te. So muninga azui chance wana ko ata akufeli esi abeti tour ayebi gout wana. Kotshiola muninga te on ne sait jamais. On ne sait jamais. Botika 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 kozwa vie privée ya mutu bino bomemi yango na TV bobandi kosala ba analyse bobandi kotia ba commentaire mwa n'importe quoi eza bien te je m'en fous de vous oyo amoni ke atali emission boye esali ye pasi etali ye nalobi ka juste verite Nafingi mutu te nalobi na mutu te libanga soki oyoki ke babeti yo ezui yo kanga kaka mutema pe nalobi na mutu te naoloba bien naza pe oyo biso baluba baloba naza tshindonda ya nani te ya gloria olangi te na analyse nde parce que eza kitoko te so nalobi parce que nga pe naza mama nayebi pasi ya komema zemi pasi ya kokende maternite nayebi yango To ba bino pe bozala nao ata na bolingo wana ko respect na ba ba weyi lelo eza te na mwana bato ya muke angelo abata nzambe ooh ba ndoki ba sorodiongo c'est bon nakomi na nga na suka analyse na nga tomonani vraiment check. Congo check check TV ya Simon Mutombo Congo check check TV ya Simon Mutombo.